tout oyo apesa bino indépendance wana lelo oyo bozali ko diriger ba mboka na bino lelo oyo bozali ba kondi biso moko tozali ko tambisa mboka na biso kasi nanu esilite nanu esilite mpamba te atandenge tozali ko bongisa tozali ko tambisa ba mboka na biso atandenge tozali ko tambisa ba mboka na biso biso moko tozali ba kondi ba poste biso moko to vandi ba fonction biso moko tozali ko sala yango kasi nanu esilite pamba te simwe ya likambo wana mondele azali okoki ko sala eloko moko te na mboka na yo okoki kozwa decision moko te e likambo wana esalema sans que decision euta na mboka ya bapaya Jean-Com azali ko diriger nanu bino azali ko diriger nanu biso e likambo wana nde papa Simon Kimbangu alingi akomisa yango na suka alinga komisa yango na suka po ekoma na suka malamu apesa biso bosomi ya molimo likambo oyo nazali koloba yango mpo nakobimisa bonzambe ya banzambe na biso polele pamba te biso bana na bango ntango ekoki akobimisa bonzambe na bango papa Simon Kimbangu akoyebisaka bango akopesaka bango mamesage akoyebisaka bango makambo kasi ntango bango bazali koleka na batelevizio ntango bango bazali koloba bazali koloba seigneur alobi seigneur ayebisi ngai boye seigneur atindi ngai naye koyebisa bino babombi kombo ya papa Simon Kimbangu kyangani babombi kombo ya bamvwala ezalaki elembo azalaki kokota te mpo na koboma esika azalaki komona elembo ya makila te ezalaki porte ya baegyptien e azalaki kokota mpo na koboma azalaki kokota mpo na koboma e na tomo ya mokolo wana na tomo ya mokolo wana bango butu wana mobimba bazalaki kobina kolia basalaki feti ya kobima basalaki feti ya kobima biso bato nyonso toyaki na mboka ya bapaya ntango ekoki ya kozonga biso bato nyonso toyaki na mboka ya bapaya ntango ekoki ya kozonga Sikia Kimbangu amenguruma sawa simba amesirika. Afrika lamuka. Afrika ya leo ni kitu ingine. Afrika ya leo Niki vumbi na jasu. Dunia mzima munisikie kwa historia Afrika. Zaidi sisi watu weusi tuko wa malaika wa Setani, amekanyanga setani, amekanyanga setani, amekanyanga.
sasa kuisha mpita yenu mwaka huyu mwaka ijao muda kuja washindi katanga nyinyi watoto wa Kimbangu miaka 30 ya jela ya uhuru ya Afrika wana Kimbangu miaka Simon Kimbangu. What are we gonna do? We Africans to defy a J. Naba oyo ba yebi nanu papa Simon Kimbangu te. Ba
baeba kolanda biso sikoyo na baeba kolanda biso na sima kimia ya tata nzambe nkolo yesu kristo tata molimo mosantu omabota mabino ya solo soki lelo tobimi toloba mpamba te nzambe molimo mosantu papa simo kimbangu nkiangani alobi bana na ngai bopanza sango na mokili mobimba ete papa simo kimbangu azali nzambe molimo mosantu bobanga te boyoka soni te kasi boloba kaka bosolo boloba kaka solo ete papa simo kimbangu azali nzambe molimo mosantu oyo aye na mokili mpona kobikisa libota na ye ya solo emission oyo ezali kaka mpona bakimbangiste te emission oyo ezali mpona bato nyonso ozala kimbangiste ozala kimbangiste te ezali ntango ya koyeba papa simo kimbangu surtout mpona baoyo bayebi papa simo kimbangu te ezali ntango ya koyeba papa simo kimbangu azali nani papa simo kimbangu ayaki na mokili mpona nini mission nini papa simo kimbangu ayaki nango mpenza na mokili ezalaki mpona nini malamu koyebaka pamba te ntango tokomi nango ezali ntango ya papa simo kimbangu nzambe molimo mosantu 4e génération ezali ya papa simo kimbangu yango wana toye kotikela bino sango malamu ya tata nzambe nkolo yesu pe tata molimo mosantu papa simo kimbangu ya solo mokili ekotunaka mokili ekolobaka mpona nini bino bakimbangiste bokolobaka papa simo kimbangu azali molimo mosantu mpona nini bozali koloba papa simo kimbangu nkiangani azali nzambe molimo mosantu lelo ngai nakoyebisa bino soki tokolobaka papa simo kimbangu azali nzambe molimo mosantu ezali na ntina pamba te na makambo oyo ye akosalaka na makambo oyo ye akomonisaka na mokili na bana na ye yango wana ezali kolakisa bonzambe na ye pamba te ye azali kosala makambo oyo moto na mokili asalaka yango te azali komonisa mpe kolakisa makambo kokundola makambo oyo mabombami oyo biso bato ya mokili toyebi yango te kasi ye azali kokundola yango mpwete kombo na ye nkimbangu elingi koloba mokundoli revelateur ya makambo mabombama papa simo kimbangu c'est lui le révélateur des choses cachées yango wana ye azali nzambe molimo mosantu mutu akomaka nzambe te kasi mutu abotamaka nzambe mutu abotamaka nzambe ezali biso te nde tolobi ye akomi nzambe molimo mosantu kasi ye amizalisaka kala amizalelaka kalakala papa simo kimbangu na ekeke oyo ya mine ezali ekeke ya suka kasi na bagénération pase papa simo kimbangu azalaka kasi na kombo ya kimbangu te pamba te makambo oyo maleka ye nde akokundolelaka biso yango ye nde akoyebisaka biso makambo oyo maleka oyo mokili eyebi te kobanda na ebandeli ya mokili adam e eve papa simo kimbangu azali koyebisa biso yango papa diangenda kuntuma azali koyebisa biso ndenge mokili ebandaka kino lelo oyo tokomi na ekeke ya mine e papa simo kimbangu nkianga na ye koloba ekeke ya mitano ezali te 5e génération ezali te yango ekomi ntango ya koyeba papa simo kimbangu azali nani mpe azali kosala nini na mokili papa simo kimbangu azali nzambe molimo mosantu oyo azalaka azali mpe akozala pamba te ye akoshangeaka kaka nzoto akobongolaka kaka nzoto ye kaka wana oyo azalaki mpe azali lelo ye kaka wana yango nzambe na biso atindi biso toloba bonzambe na ye na mokili tobimisa makambo oyo ye akolakisaka biso na mokili mpona kolakisa bonzambe na ye na baoyo bayebi nanu ye te azali oyo azalaka
Papa Simon Kimbangu, na 1918, aye ko s'incarner na papa Fumalongo, papa Diangenda Kuntuma. Loko la sili cette mission na yete. Et na 1951, aye li soussou, ko sa la réincarnation na ye, na papa Simon Kimbangu, nkiangane. Yango lelo tozali koloba nzambe molimo mosantu papa Simon Kimbangu nkiangani mpwete oyo ye yazalaka papa Simon Kimbangu yali puta aye lisusu na 1918 papa Simon ki papa Diangenda papa Fumalongo aye lisusu poya kokokisa bilaka na ye papa Simon Kimbangu nkiangani yango wana tokozwa ba bible na biso toko fongola na mokanda mwa exode mokanda mwa exode oyo biso tozali kotanga lelo ezali mokanda oyo papa Simon Kimbangu nkiangani apesi yango na kanisi tokozala lelo clair mbala liboso na ba emission oyo eleki liboso na lobaki ekomi tango ya kobimisa bonzambe ya banzambe na biso mpolele na kanisi baoyo balandaki ngai liboso na esplikaki ndenge likambo oyo ebandeli pe ndenge ezali kokendele ngai na age ya 13 ans jeune fille mwana muke epa na baboti na ngai nde namonaki bapapa mvwala papa Kisolokele papa Dialungana papa Fumalongo banzambe misatu. Et na tango wana papa Kisolokele atika ki deja biso papa Fumalongo atika ki deja biso tozalaki na papa Dialungana et mokolo wana ngana yaki komona bango misatu nde bayaki na lopango na biso wana na kati ya ndoto wana na age ya 13 ans bakotaki na lopango na biso baba naki kosolola na papa na biso Moboti na kanisi ba e balandaki emission o na sala ki liboso na expliquer nyoso ti lelo oyo ndenge to komi lelo oyo ba papa ba kwaka kopesa ngai ba verset biblique e ba verset biblique wana papa Simon Kimbangu kyangani alobi na lobela batu yango na sakolela batu makambo ye azali koloba makambo ye azali kolinga kosala kaka na kati ya ndoto e ndoto na ngai ebongwa maka mukolo wana oyo na mona ka ba papa mvwala banzambe misatu nde banda wana na bandaka komona makambo soki na lali ba papa bakwa kopesa ngai ba verset biblique yango makambo wana maso nazalaka kokoma yango. Et lelo lokola tango ekoki papa molimo mosantu alobi lobela batu makambo oyo ekokomaka yango nyonso pamba te tango ekoki ya solo ezalaki kaka mwa entre parenthèses oyo to nakoti nango ndenge nalobaki tokokende na mokanda na biso ya exode ndenge nini tokoyeba ye azali nzambe molimo mosantu mpona makambo oyo azali koyebisa biso mazali kosalema mpona makambo oyo azali kolakisaka biso mazali komonana mpona makambo oyo ye azali kokundola oyo mokili eyebi te yango ezali kolakisa bonzambe na ye pamba te azali kosala makambo oyo moto na mokili azali kosala yango te mpe ayebi yango te toke na exode chapitre 9 exode chapitre 9 toke na 12 ti na 25e verset papa molimo mosantu papa Simon Kimbangu kyangani nde apesa ki verset biblique oyo na lali na kati ya ndoto na ngai nde papa ekopesa ngai alobi koma exode 9 de 12 à 25 nde tango na lamuki na komi yango ba verset nyonso papa apesaka ngai nyonso ba papa bapesaka ngai na komaka yango na kanisi na kati na mokanda na biso ya exode chapitre 9 de 12 à 25 ezali koyebisa biso
makambo Moïse akomela kibiso. E Moïse azalaki nani? Moïse azalaki moyuda moto na Jérusalem. Kombo ya papa oya botaki Moïse nkombo na ye amalama kombo na ye, mama na ye Yokebed. Ya solo Moïse abotamaki na Egypte na tango ya bohungu ya bana Israël tango bakotaki na Egypte et na tango ya bohungu mokonzi monene ya Egypte roi ya Egypte pharaon alobaki bana nyonso oyo bakobotama baboma bango bana mibali soki mwasi aboti mwana mobali e baboma ye. Soki mwasi moyuda aboti mwana mobali baboma ye. Pamba te ba monaki baumbu oyo bakoti na mboka na biso babantiko koma ebele babantiko koma ebele bakoya koleke la biso pamba te bazali na makasi bazali na nguya. E mukolo mosusu bakoya kobundisa biso pe bakoya kolonga biso malamu to banda koboma bana na bango ya mibali yango wana babandaka koboma bana mibali. E mama ya Moïse Yokebede abombaka mwana na ye azalaki na susi makasi alobi ah mwana na nga na boti ye na kosala ndenge nini balingi koboma ye abombaka mwana na ye. E tango mwana kokiseki sanza misatu ndenge ya kobomba ezalaki lisusu te akangaki Moïse atie na kati ya kitunga akeko tika ye pembeni ya ebale bayebaki ke wana nde mwana ya roi la princesse ayaka kosukola. E tango bamonaki ye tango mwana ya roi ayaki kosukola ayekomona kitunga wana atindi basali na ye alobi bokende kotalelanga kitunga wana nini eza na kati po naza koyoka mwana azolela bake kotala boye mwana mobali. E mwana ya mokonzi azwaki kitunga wana ayebaki ke oyo azali mwasi moyuda nde abombi mwana na ye ayekotya ye na ebale mpona kobanga baboma ye azwaki mwana wana akende kobokola ye akomaki lokola mwana na ye. Nde na ntango wana Moïse abokwamaki na ndaku ya mokonzi na ndaku ya roi babombelaki ye sekre wana ke ye azali mwana ya mowumbu te azali mowumbu te babombelaki ye. Kasi ezalaki na mokolo moko ntango Moïse akolaki Moïse akoli abandi pe kotambola kotambola ibandi koyeba makambu nde akendeki kokota na mize akende kokota na mize tango azali kotala azali kotanga nde ayaki koyeba ke ngai nazali mowumbu nazali moto ya mboka oyo te baboti na ngai bayaki na mboka oyo bazali bawumbu ngai pe nazali mowumbu na tango wana nde ayaki komiyeba ke ngai nazali mowumbu. E akomaki na pasi na motema akomaki na susi na motema ke ngai pe nazali mowumbu ata na bokwami na ndako ya mokonzi kasi ngai nazali mowumbu abandaki koyoka pasi ndenge bazali koboma bandeko na ye. E esalemaki ndenge nini nzambe tango tango ekokaki ya kobimisa libota na ye na Egypte na bowumbu ayaki kokutana na Moïse akutanaki na Moïse esika Moïse akendeki na zamba ke kokutana na ye alobi na ye bimisa sapatu na yo esika oyo koti ezali ya bule e abimisaki sapatu e nzambe alobelaki ye makambo ayebisi alobi ngai nazali na posa okende kobimisa libota na ngai libota na yo na bowumbu kende kobimisa libota na yo na bowumbu. E alobaki ngai na kokoka solo kobimisa libota oyo na bowumbu nzambe alobaki na ye kobanga te po ete ngai nakozala na yo. Ya solo nzambe aponaki Moïse aponi na Aaron po babimisa bana Israel na bowumbu. E yango wana bakotaki babandaki
kosala ndenge nini babimisa libota ya bana Israele na bohumbu. Ya solo ndenge tokotangaka Moïse akomela kibiso mikanda boye mitano. Akomela kibiso mukanda mwa Genèse ebandeli ya mokili. Akomela kibiso mukanda mwa Exode. Akomela kibiso mukanda mwa Levitique. Akomela kibiso mukanda mwa Nombre. Akomela kibiso mukanda mwa Deutéronome. Ya solo Nzambe apesa kibango makasi pona koluka ndenge nini akobimisa bana Israel na bohumbu. E na tango wana ezalaka facile te kwete abimisa bana Israel na bohumbu. Nzambe amalaki kotinda ye na Aaron bokende koyebisa mokonzi monene roi, bokende koyebisa ye ete Nzambe atindi biso o libere libota na ye, o bimisa libota na ye na bohumbu. E mokonzi abandaka koboya, mokonzi ye kolinga te mpo ete libota ya bana Israele, libota ya bayuda bazalaki makasi pe bazalaki konyokola bango, kopesa bango misala ya makasi makasi, pe batongaki mboka wana, batongaka mboka wana bamba te bazalaki kosala misala ya makasi makasi. Yango wana mokonzi alingaki te kolibere libota wana. Yango wana mokonzi alobaki nakotika bino te bokende. Kasi Nzambe alobaki na Moïse lobela ye. Nzambe ayebisaki Moïse boyebisa ye atika libota na ngai babima, atika libota na ngai babima, baya kokumisa ngai Nzambe na bango, babima na kati na banzambe na bikeko, baya kokumisa ngai Nzambe na bomoi. Ya solo ezalaki pasi po mokonzi a libere libota ya bana Israel, a libere libota ya bayuda, libota ya Nzambe alingaka te. E na tango wana Nzambe alingaki alakisa makasi na ye, Nzambe alakisaki bokasi na ye epa na mokonzi ete ngai nazali Nzambe ekomi tango libota na ngai bima na bohumbu. E na tango wana Nzambe abandaki koloba na Moïse na Aaron lokola ye alingi kotika bino te, lokola ye alingi kotika libota na ngai te, bokomona makamungana kobanda kosala ye po atika bino bobima. E ya solo Nzambe abandaki kotinda Moïse na Aaron bokende kolobela mokonzi ya Egypte boye soki a libere bino te, akomona bitumbu oyo ngai nakopesa ye, akomona bitumbu oyo ngai nakopesa na mboka na ye kino akotika bino bobima ya kokumisa ngai po ete tango ekoki ya kotika bino bobima. E lokola mokonzi akangaki motema na ye pe motema makasi wana mokonzi akangaki yango ezalaki kaka po Nzambe alakisa bonene na ye, bonzambe na ye epa na bango ete libota oyo ezali libota na ngai ekomi tango botika bango babima bazonga na mboka elaka baya kokumisa ngai Nzambe na bango. E na tango wana Nzambe alobaki lokola bayoki te na prepare bitungu boye zomi dipinition oyo Nzambe na bomoi abongisaki mpo na libota ya baegyptien pamba te aboyaki kotika bana ya Israele babima na bohumbu. E etumbu ya liboso apesaki bango ezalaki nini? Tango Moïse azali koloba Nzambe alobi tika biso, tika libota na ye azali koyoka te. E Moïse akende koyebisa ye lokola yo ozali koyoka te pamba te ezalaki avant Nzambe abeta azali koyebisa bango. Nzambe alobi soki olibere bana na ye te akosala boye. E lokola mokonzi akangaki motema azali kosala te e na suka Nzambe azalaki kosala yango. E etumbu ya liboso Nzambe asalaki ezalaki bibale nyonso fleuve nul akomisaki yango makila ndenge bamela mai ezalaki te, ndenge basukola ezalaki te, mai nyonso na kati ya mboka ekomaki makila. E libota na elelaki, libota na ye elelaki. Mokonzi munene ya Egypte amonaki te libota na ye ezali kolela alobi kende koyebisa Nzambe na bino
babongi se la biso mai pamba te tozali susu na mai ya komela te. Et Moïse azonga ke pa na Nzambe aye kolelela ye et abongi se la ki bango mai. Nzambe alobi kende susu koye bisaye atika libota na nga babima. Et kaka ndenge wana azalaki koyoka te etumbu ya mibale ezalaki etumbu ya magorodo. Mboka mobimba magorodo etondaki na kati ya mboka mobimba na kati ya bandaku libanda estika kochama kolo ezalaki te. Etumbu ya misatu ezalaki etumbu ya bangungi. Nzambe alobi na Moïse beta nzete wana na poussière et poussière nyonso wana ekokoma bangungi. Et bangungi wana bako swa bato bako kote la bato na bandaku ndenge ya kotambole kozala te. Et likambo wana esalemelaki bango. Et bangungi basuaki bato na bango. Etumbu ya mine ezalaki etumbu ya banzinzi. Mboka mobimbe komi banzinzi. Nzambe alobi banzinzi wana bako bima bako swa bango pe ekozala banzinzi oyo ekopesa bango maladi. Etumbu ya mitano ezalaki etumbu ya liwa ya banyama na bango. Nzambe ya bomi banyama na bango. Banyama na bango, bibwele na bango, Nzambe ya bomi bango. Cinquième punition. Sixième punition ezalaki punition ya babibon. Nzambe alobi lokola bino bozali koyoka te. Lokola yo mokonzi monene ozali koyoka te mpona kolibere libota na ngai. Na kobeta bino na bitumbu ya ndenge na ndenge. Et abimiselaki bango babibon na nzoto. Abimiselaki bango babibon na nzoto. E babibon wana ebandaki kopasuka ezali kobima pota. E mokonzi munene batu balelaki balobi yebisa Nzambe na bino abikisa biso. Kasi mokonzi na bango azalaki kokanga kaka motema mpona kolibere bango. Po bango bazalaki baungu bazalaki kosala misala ya makasi alobaki na kotika bato oyo te. Kasi Nzambe azalaki kolakisa ye bokasi na ye. Et septième punition ezalaki punition ya mbula ya mabanga. Ezalaki punition ya mbula ya mabanga. Mbula ya mabanga ebetaki esilisi bilona nyonso na bilanga. Etoboli toboli bandaku ebomi batu ekweisi banzete ebebisi mboka. Libota ba egyptien baleli balobi mokonzi libere batu oyo mpo tozali koyoka pasi tozali koyoka pasi. Kasi mokonzi azali kaka motema makasi e motema makasi wana Nzambe nde azali kopesa bango mpona kolakisa bonene na ye mpe bonzambe na ye. E huitième punition etumbu ya mwambe. Nzambe abimisaki mankoko ba esekte bali ya biloko na bango bakoti sanzala na mboka bali ya bilona na bango bali ya banzete na bango batambola mboka mobimba esika ya kotia makolo ezalaki te. Huitième punition oyo Nzambe akitiselaki bango totali kanga ya Nzambe tango ekoyaka ekozalaka pasi makasi. Neuvième punition oyo Nzambe apesaki bango ya betaki bango nango ezalaki ya molili. Lumière ezalaki te molili mboka mobimba eske akotia makolo ezali te bazali komona te kasi molili wana ezali kaka epa na bango kaka epa na bango kasi libota na ye libota ya bayuda Nzambe azalaki kobomba bango pasi wana nyonso azalaki kosala kaka na libota na bango kasi libota na ye azalaki kobomba bango na libota ya bayuda molili ezalaki te kasi akaboli kaka epa na bango na bandaku na bango bisika na bango ndenge ya kotambola ezali te ndenge ya komona na ezali te molili ya makasi. Neuvième punition o abetaki bango nango e mokonzi alobi e libota na ngai ezali konyokwama bobima bobima bokende kasi botika bibwele na bino botika banyama na bino bobima maboko pamba bokende. E Nzambe alobaki bokokende na biloko na bino nyonso bokobima na banyama na bino na bibwele na bino na biloko na bino nyonso bokotika ata moko te bokobima nango nyonso. E mokonzi tango ayokaki bongo aboyi lisuko libere bango. E dixième punition
Nzambe ayeko beta lisusu bango. Dixième punition ndezalaki bana nyonso ya liboso ya libota ya Egypte. Bana nyonso ya liboso makufaki. Ezalaki punition ya suka. Oyo nzambe ya bendusaki na ngomboka. Oyo nzambe ya beta ki na ngobango. Alobi lokola bozali koyoka te sikoyo boko yoka. Bana nyonso ya liboso nzambe ya boma ki bango wa silisa ki bango. Ezalaki punition ya suka. Soki totali oyo chapitre papa apesi biso ya Exode 9. Na Exode 9 wana nde ezali 10e punition. Na Exode 9 soko bandi na 9 nde ezali 10e punition elingi koloba tango oyo tozali na yango tozali na 10e punition tokomi na punition ya suka. Punition ya suka oyo libota ya bayuda mabimaki na bowumbu oyo mokonzi a libera ki bango mpamba te ezalaki punition moko ya pasi ezalaki kolela na kolela. Punition ya suka yango papa Simon Kimbangu kyanga ni nzambe molimo mosantu oyo amonaka oyo ayebi makambo mazali koya yango wana ayeko pesa biso verset oyo ya Exode 9 10e punition tokomi na suka ya makambo. Punition ya suka oyo bana Israel ba bimaki na Egypte ba tika ki Egypte ba bimaki na bowumbu ba pona kokende na Kanaan ezalaki na bo, na etumbu oyo ezalaki na etumbu oyo ya suka tango nzambe ya silisaki bana nyonso ya liboso ya Egypte yango wana mokonzi amonaki mwaye ezali te. Liboso asala yango ayaki koyebisa bana na ye alobi na kosala likambo mosusu bobongama bobongama alobi na Moïse benga libota na yo yebisa bango nalingi na beta lisusu oyo kozala ya suka mpe kobima na bino yango yo libota na libota esomba nyama ya mbula moko. Esomba meme ya mbula moko ya kitoko oyo ezali na maladi te. Bokoboma yango makila ya nyama wana bokotia yango na baporte na bino. Moyuda nyonso ndaku na ye porte na ye akopakola makila wana na porte na ye mpona kotia elembo mpona butu mwanje na nga akoleka na mopanga mwanje na nga akoleka mpona kobebisa mpona koboma mwana nyonso ya liboso mpona koboma mwana nyonso ya liboso na libota ya bana ya Egypte mpona koboma ba Egyptien yango wana Moïse abengaki libota na ye ayebisi bango basalaki ndenge nzambe alobaki makila wana emokolo wana bapakolaki yango na baporte ya bandaku na bango ntango mwanje ayaki koleka azalaki kotala soki amoni kaka porte ezalaki elembo azalaki kokota te mpona koboma esika azalaki komona elembo ya makila te ezalaki porte ya baegyptien azalaki kokota mpona koboma azalaki kokota mpona koboma na tongo ya mokolo wana na tongo ya mokolo wana bango butu wana mobimba bazalaki kobina kolia basalaki feti ya kobima basalaki feti ya kobima na butu ya mokolo wana batumbaki nyama na bango na mapa na bango oyo nzambe alobaki boli yango na lipa na mapa oyo ezali na levure te na tongo wana nde bokobima bana bayuda libota ya bayuda babimaki mokolo wana na tongo batikaki kolela na kolela bibembe na bibembe ndaku nyonso ezalaki na ebembe kasi epa na bango bazalaki na kimia na banyama na bango ezalaki na kimia pamba te bazalaki libota ya tata nzambe libota ya nzambe ezalaki kobatela bango nzambe azalaki kobatela bango bazalaki libota ya tata nzambe nzambe azalaki na bango nzambe ayokaki pasi na bango ayokaki kolela na bango ekomaki ntango abimisa bango na bowumbu
Et Moïse na libota na yeba sala ki ndenge nzambe ya sengela ki bango ndenge nzambe ya tinda ki ye. Et koma ki na tongo wana bango babima ki ndeko bima na bango na boungu wana na 10e punition, punition ya suka oye lelisa ki Egypte mobiba ko bima na bango na boungu wana tango babimi na boungu tango bango babimi na boungu baye bakomi na désert bakomi na désert pas ye bandi kolela ye bandi libote ba yuda ba bandi koloba na Moïse ah soki to tika na rata kuna tala pasi otozali komona tala pasi oyo tozali komona yango bona nini otika kibiso kuna te toku fela ta kuna toku fela ta baumbu tala pasi tozali komona awa yango wana nzambe alobaki na Moïse lobela libota na ngai bakokota na mboka ya elaka bakokende na mboka ya elaka na Kanaan oyo ngai na pongiseli bango na mboka oyo etonda miliki na miele na bongiseli bango mboka wana po bakende na mboka wana bakende kosepela ya solo nzambe asalelaki basalelaki bango bikamo ya ndenge na ndenge kozanga mai nzambe abimiseli bango biloko nzambe apesi bango bazalaki na pasi bayokaki pasi wana na désert. Et papa Simon Kimbangu Nkyangani aye kopesa nkombo ya esika wana ya désert. Papa Simon Kimbangu Nkyangani aye kopesa biso kombo wana ya désert. Likambo oyo nazali koloba yango po nakobimisa bonzambe ya banzambe na biso polele pamba te biso bana na bango tango ekoki ya kobimisa bonzambe na bango bato ya libanda bakolobaka papa Simon Kimbangu akobimelaka bato ya libanda bato ya libanda bakolobaka ah tomonaki papa Simon Kimbangu ah papa Simon Kimbangu alobaki boye kasi ezali na bamisusu bakobombaka bonzambe ya papa Simon Kimbangu ezali na bamisusu bakolingaka koloba makambo papa Simon Kimbangu ayebisi bango te papa Simon Kimbangu akoyebisaka bango akopesaka bango mamessage akoyebisaka bango makambo kasi tango bango bazali koleka na batelevizio tango bango bazali koloba seigneur alobi seigneur ayebisi ngai boye seigneur atindi ngai naye koyebisa bino babombi kombo ya papa Simon Kimbangu Nkyangani babombi kombo ya bamvwala mpwete mokine yeba te ke papa Simon Kimbangu ye wana nzambe molimo mosantu papa Simon Kimbangu akomonanaka na bango mpamba te bango bazalaki batyoli bango bazali batyoli yango wana alingaki nano komilakisa epa na bango bayeba ete ye azali nzambe na bomoi yango akendeke komilakisa epa na bango lelo tokoyokaka na mokili papa Simon Kimbangu abimeli ngai naza na nga kimbangiste te kasi papa Simon Kimbangu abimeli ngai mpona komilakisa epa na bango ke ngai nazali nzambe molimo mosantu nazali mpona bato nyonso naye mpona kobikisa bino botika tembe oyo bozali na yango bondimela ngai papa Kimbangu kasi bamisusu na kati na bango bakolingaka koloba bosolo te soki papa Simon Kimbangu alobeli bango boye apesi bango message ke bokende koyebisa na mokili bakobombaka bamisusu bakolobaka seigneur atindi ngai naye koyebisa bino namonaki ange moko ayaki koyebisa ngai bakobombaka kombo ya papa Simon Kimbangu po ete mokili eyeba te ke papa Simon Kimbangu nde apesi bango message papa Simon Kimbangu ye nde azali nzambe molimo mosantu kasi lelo oyo ntango ekoki biso bana na ye toya koloba bosolo na polele pamba te na ntango wana soki ezalaki ke biso bana na ye nde tobandaki koya koloba makambo nyonso oyo eya kolakisaka biso mokili elingaki koloba ete ah kifanatisme mokili elingaki koloba ete ah bozali koloba bongo po mpona kokumisa
papa si moki mbangu moki bozali ko loba bongo po bino bosambela kakuna yango wana atika kina no bati ya libanda baloba kasi babombi ebele bazali ko loba te babombi mingi mingi na bango babombi makambo oyo papa si moki mbangu koyebisa na bango kasi lelo tango ekoki papa molimo mosantu papa si moki mbangu tianga na lobi bana na ngai bobi mpona ko bimisa bosolo o akoloba na yo kaki te azali te yango wana papa si moki mbangu tianga ni aye koyebisa kombo ya esika wana alobi kombo wana esika bana Israel basalaka 40 ans bakota kana kanano te 40 ans na boumbu wana na nzela wana na désert bazalaki kobenga place wana pino ya solo mokolo wana nalalaki na kati ya pongi na ngai na moni papa Simon Kimbangu kiangani molayi munene engambe na papier duplicateur na baboko et likolo ya papier duplicateur wana bakomi pino et azali kozwa yango azwi yango apesi ngai papa Simon Kimbangu mkianga na yebisi ngai prepare yango lokola o prepara ba recette na yo ya cuisine et likolo ya papier duplicateur wana bakomi pino na ye kolamuka tango na lamuki na banzi koloba pino na banzi kozongela kombo wana pino elingi koloba nini ezalaki kombo moko jamais attendu na yebaka yango te na yokaka yango te ngai na yokaka yango te pe na yebaka yango te na banzi komituna pino elingi koloba nini e nazwaki telefone na ngai nabeti na Google natala soki pino elingi koloba nini ezali kombo nini yango naye komona bakomi ntango nabeti na Google namoni bakomi pino bible e na ntango wana nayaki komona ke ezali kombo biblike ezali kombo ezali na kati na bible kasi ezali nini ntina nango ezali nini ntina nango nayebaki pete e mokolo oyo elandaki ezalaki mercredi naye komona lisusu kaka na kati ya ndoto papa molimo mosantu amoni ke na comprendre te amoni ke ngai na comprendre te kombo oyo apesi ngai nde ayaki kopesa ngai lisusu alobi na ngai tanga nombre 13 naye kosituka na kati ya pongi nazwi bible na ngai nde nayaki kotanga nombre 13 na nombre 13 nde naye kokuta kombo pino na kati ya nombre 13 nombre chapitre 13 mobimba nango ntango natangi nde naye komona kombo pino o ngai nazalaki kokomprendre yango te nde naye koyeba ke o kombo pino ezali nde na kati ya nombre ya mokanda ya nombre ya solo mokanda ya nombre ezali mokanda ntango bana israele babimi na bowumbu nde nzambe alobaki na moïse tanga bana nyonso ezali mokanda ya recensement ya bana israele ntango babimi na bowumbu nzambe alobi na moïse tanga bato nyonso nde na ntango wana batangaki bato nyonso kasi batangaki basi te batangaki kaka mibali oyo akokisi 20 ans komata likolo nde batangaki bango e na kati wana nde bayaki kozwa 12 tribu ya bana israele 12 tribu des enfants d'israel e na kati wana nde bayaki kopona 12 personnes oyo batindaki bango bakende kotala mboka ya elaka na Kanaan e bakomaki na mboka wana e bakutaki bilombe baza na mboka wana
Eh, ba mona kimbo kezali kitoko, kasi babanga ki, ba yeko lobe na Moïse. Ba lobi bi lombe to kuti bango kuna toko kokate. Et tango ba yaki, de Moïse, a lobi, bi so toko kota na mboka wana, bamba te, ezali mboka oyo nzambe ya pesi biso. Caleb, na Josué, alobi bino lokola bino bobangi biso tokokende na mboka wana toyebi ke nzambe azali na ngambo na biso akolongisa biso tokolonga bato wana tokozwa mboka wana pe tokovanda na mboka wana yango tokoyokaka tina bana ya Israel bakota kite po bayimaki imaki batikalaki wana na desert batikalaki wana na nzela batu bakotaki na mboka ya Elaka ezalaki kaka Josué na Caleb na bana oyo babotamaki na nzela tina ngwe yango wana bakotaki te pona nini bazalaki na koimaima babangaki bilombe oyo bango bamonaki kuna babosanaki te bango bazali na nzambe babosanaki ke bango bazali na nzambe na bomboi akobundela bango e bango bakovanda na mboka wana yango wana kaka Josué na Caleb na bana oyo babotamaki na nzela nde bakotaki na mboka wana e msusu basilaki nzambe asilisaki bango alobaki lokola bino bosali boye bokomona mboka ya Elaka te papa Simon Kimbangu mkiangani aye koyebisa ngai ke place wana nde babengaki pino kapma ya bana Israel mobembo ya bana Israel esika bayokaki pasi esika bazalaki ya kolela esika bazalaki ya bowumbu esika banyokwamaki ezalaki na bamisusu balobaki tozonga te esika towutaki po ete awa pasi eleki wana nde papa ekoloba kombo nango pino pino e alobi prepare yango lokola yo opreparaka ba recette na yo ya cuisine na monaki ke papa alobi na ngai na teya mpona likambo etali pino pino ezali esika bana Israel bazalaki na bowumbu pene ya kokota ntango bakomaki pene ya kokota na mokili ya Elaka nde esika ya bowumbu wana kasi papa molimo mosantu aye koyebisa biso bowumbu na biso esili bowumbu na biso esili ezali ndoto oyo namonaki yango le 9 juin 2020 nde papa ayaki kopesa kombo ya pino esika ya bowumbu nzambe ya lobi bowumbu na bino esili totali esika bana Israel bayokaki pasi balelaki banyokwamaki yango nzambe ayekopesa kombo ya esika wana esika ya pasi ya kolela ya bowumbu pino kasi papa molimo mosantu mpona kolakisa ke likambo oyo ye nde yasimbi yango bowumbu na biso ye nde azali kobimisa biso ezali na moto mosusu te azali kobimisa biso na bowumbu ezali ye nzambe molimo mosantu nde azali kobimisa biso na bowumbu ye papa Simon Kimbangu makambo oyo mazali na maboko na ye yango wana alobaki ete bowumbu na biso esili moto mwindo abimi na bowumbu tokomi na ntango ya Ezau ntango ya Jacob esili ayebisaki biso yango biso nyonso toyokaki alobi bowumbu ya moto mwindo esili tokomi na ntango ya Ezau ntango ya Jacob esili totya na mitu na biso ya solo moto azali kobundela biso bitumbu oyo moto azali kobundela biso bitumbu oyo ezali banzambe na biso pamba te etumbu oyo biso tozwa kaka bango nde bapesa biso mpona kozanga koyoka mpona kozanga koyoka
yango wana ayaki kotia libota mibale na libumu ya mama Rebecca. E libota mibale wana eye kobima mondele na moto mwindu. E na tangu wana nde mondele abimaki na mokili. Yango biso batu mwindu nde to boti mondele. E na tangu wana nde mondele ayaki na mokili. Pona koyako nyoko la biso. Po biso toto saki nzambe te. Na tangu wana nzambe ayoka kikanda. E nzambe apesa kibiso etumbu. E abimisi moto mosusu. Oyo akoyako nyoko la biso. E etumbu wango ye moko alongoli yango sikoyo. Ye moto apesa ki etumbu. Pe ye moko nde alongoli etumbu wana. Yango wana. Yende azali kobimisa biso na etumbu oyo. Yende abimisa biso na etumbu. Pamba te alobi etumbu na bino esili. Etumbu ya moto mwindu esili. E komitango moto mwindu asepela. E komitango moto mwindu azonga na esika na ye. E komitango moto mwindu a inventé. E komitango moto mwindu a kreye pe loko. Pamba te mayele wana ya abimisa ki nakati na moto mwindu. Ye kaka ndia kozongi sa yango. Na kanisi soki totai na kati ya ba histoire na tango ya kala. Bakoko na biso bazalaka bato ya makasi. Bato ya nguya. Makambu mwaso mazalaki na kati na bango. Bazalaki ko inventé makambu. Kasi makambu wana ete wapi. Lokola tozaki na kati ya etumbu. Makambu wana nyoso mayele wana nzambe ya sili sa yango. Totika la pamba. Kasi lelo oyo ye nzambe na bomoi. Alobi ya rekipere biso. Alibisi biso masumu na biso. Alongoli biso na boungu wana. Akozongisa oyo aboto la kabiso. Yango tozali kokende na indépendance spirituelle. Indépendance ya molimo. Yango wana banzambe na biso bazali kobongisa na biso yango. Banzambe na biso bazali kobongisa na biso yango. Po moto azua indépendance spirituelle malamu abima nalo na kati ya na etumbu po moto nzambe apesa ye bosomi ya molimo malamu abimisa nanu ye na etumbu pamba te mutu oyo azali na kati ya etumbu akoki kozwa bosomi ya molimo te mutu oyo azali na kati na etumbu akoki kozwa indépendance wana te akoki kozwa yango te yango nzambe abimisi na lobiso na boumbu alobi boumbu na biso esili ende sikoyo azali ko préparer bango misato bazali ko préparer ndenge nini bakozongise na biso bosomi ya molimo ndenge nini bakozongise na biso indépendance spirituelle moto mwindu a créé a inventé moto mwindu. Ya solo etumba ezali makasi. Etumba yango kaka banzambe nde bazali kobundela biso yango. Papa Simon Kimbangu, mokili boyoka. Moto azali kobimisa biso na bohumbu. Moto oyo azali kobundela biso bitumba oyo. Moto oyo azali kobongisa kopesa biso indépendance spirituelle bosomi ya molimo ezali Papa Simon Kimbangu. Moto mosusu te Papa Simon Kimbangu. Yenda azali kobongisa biso yango. Yango ebongi to landa ye to yoka ye yenda zali kobongisela biso yango ndenge ye abimisaka bana Israele na boumbu ye kaka wana zali kobimisa biso na boumbu lelo ya bana Israele batambolaka na mankolo kasi biso ezali ya molimo ya biso ezali ya molimo ya solo nzambe na biso azali kobundela biso bitumba ya makasi. Tozali komona mokili ezali koningana. Tozali komona kimi ezali na mokilite. Mokili ezali ko tremble. Ezali pona koluka ndenge nini. Bosomi ya molimo. Ezonga na kati na biso. Ezali koluka nzela ndenge nini. Tozwa independance na biso ya molimo. Mpwete tozonga na esika na biso. Tozonga na esika na biso ya liboso. Sepela yango wana nzambe tango abimisi libota na ye na bohumbu bakomi na pino bakomi na désert
Nzambe yebisi bango bona bana mibali ko bandana age ya 20 ans tilikolo bawo ba kokoka mosala ya ki soldat et Moïse asala ki ndenge wana bamba te bango te ba prepara ki bango bona ko kende ko bunda na batu oyo bazala ki na mboka wana bona ko konta na mboka wana e bonga ki ba bunda bona ko konta na mboka wana e bonga ki ma bunda bala ki sama kasi na bango nde ba bazwa mboka wana nde ba longa ko konta na mboka wana mboka ya kimia mboka oyo ezala ki na bomengo mboka oyo ezala ki na miliki na miel yango wana ba soldat wana tango bango bakende ki maki komona bilombe oyo bazali kuna babanga ki balobi tokokoka bango te pamba te bazali bilombe tokokoka bango te kasi bitumba na biso ezali ya molimo e moto azali kobundela so bitumba wana ezali banzambe bango moko banda papa Simon Kimbangu akitaki abotamaki na 1887 nde bitumba wana ebandaki nde bitumba ya kobimisa biso na boumbu ya bonzoto na boumbu ya molimo ebandaki e tango ye abandi musala na ye mpona koluka ndenge nini ya kobimisa biso na kati na boumbu biso bato mwindu yango bitumba pe ebandaki yango ba enemi pe bayaki kotelema na ye mpamba te balingaki te biso tobima na boumbu ya bonzoto ndenge moko pe tokomi lelo na etape ya boumbu ya molimo po ete tobima na kati bazali kolinga te yango ezali bitumba ndenge moko bana israele tango babimi bakomi na pino balobaki bakende kobunda mpo ete bazwa mboka wana yango lelo oyo banzambe na so azali kobundela so bitumba ya bango ezalaki kobunda na bonzoto kasi ya biso ezali na molimo mpe banzambe bango moko nde bazali kobundela biso bitumba wana na molimo mpo ete tozwa bosomi ya molimo e bato wana bayebaki bamonaki balobi elombe oyo aye mpona koya kolibere libota na ye yango wana bayaki mpona kobundisa ye bakangi papa Simon Kimbangu mpo ayeba ndenge ya kosala eloko te kasi nzambe bakokangaka ye te bayebaki te ke ntango bakangi papa Simon Kimbangu nzoka nde azalaki na kati ya papa Fumwa Longo asekarnaki deja na kati na papa Simon na papa Fumwa Longo kaka mpona koluka kobimisa biso na boumbu ya molimo papa Fumwa Longo na bonzoto oyo boye atiki biso kasi mokili ayebi te aye lisusu na kati ya papa Simon Kimbangu kyangani kaka bango wana misato kaka wana mutu moko kaka papa Simon Kimbangu kyangani ye wana papa Simon Kimbangu ya liputa ye wana papa Diangenda papa Fumwa Longo na misio mosusu te kaka na misio ya koluka ndenge nini ya kobimisa moto mwindu na boumbu koluka ndenge nini ya kobimisa biso na boumbu ya molimo tozwa independance na biso papa Simon Kimbangu ya liputa abandi misio na ye atiki biso na bunzoto papa Fumwa Longo azwi misio wana atiki biso na bonzoto e lelo oyo tozali na papa Simon Kimbangu kyangani kaka misio moko wana mpona kobimisa libota na ye na boungu mpona kolukela libota na ye kopesa libota na ye independance spirituelle mpo moto mwindu akreye mpo moto mwindu ainvente pe eloko asala pe eloko mpamba te bango banzambe basili kolimbisa moto mwindu yango ezali bitumba bitumba ezali makasi bitumba ezali makasi mpona kozwa motole mpona kolonga ekobongaka kobunda yango wana banzambe na biso bazali kobundela biso bitumba bato mwindu toyoka surtout libota ya nzambe libota ya nzambe mboka Kongo ozali libota ya nzambe ovandi na nzambe esika moko
Kaso zali koyeba papa Simon Kimbangu te. Oyo nzambe azali kosala yango. Azali koluka bosomi na biso. Pona kobimisa biso na bosomi ya molimo. Pona kolukela biso bosomi ya molimo. Papa Simon Kimbangu azali kobundela so bitumba oyo. Kasi ebele bazali koyeba te. Lobby tango moto mwindu akozala ko inventer akozanda ko créer akozonga na isika na ye boko bosa na papa Simon Kimbangu boko yeba ye lisusu te ndenge bobosa na ye o aso na 1960 poto zwa independence ya mboka na biso bobosa na ye ye mutu bakanga ye todo fimbo mokolo nyoso fimbo mokolo nyoso tongo midi poko bazali ko beta ye mokolo nyoso. Likambo ya mabe oya sala ki esala ki te. Bona kobimisa yo na boungu ya bonzoto. Toye kozwa independence. Tobosa ni papa Simon Kimbangu. Tobosa ni moto oyo ayoka ki pasi ya bundela ki biso. Botozwa independence ya mboka na biso Congo. Tobosa ni ye. Yangoyo tokomi na deuxième partie. Mpoto kende kozwa independence ya molimo. Nani azali kobundela biso. Papa Simon Kimbangu kianga nazali kobundela biso poto zwa independance spirituelle. Lobby moto mwindo akobanda ko créer. Lobby yo kongole okobanda ko inventer eloko. Obosa ni papa Simon Kimbangu moto azali kobundela yo sikoyo. Mpozwa bosomi ya molimo. Obosa ni ye. Mboka kongo bozongi la papa Simon Kimbangu. Yenda azali kobundela biso bitumba oyo. Yenda zali koluka ndenge ni tozonga na esika na biso mpamba te. Milimo oyo evandi na se ya bamayi. Milimo oyo ezali kobundisa mokili oyo ya satana. Molimo oyo oyo Jacob azalaki na yango. Oyo abebisa mokili oyo bango bakangi balingi te yo moto mwindo ozwa bosomi na yo. Bango bakangi balingi te yo moto mwindu ozonga na esika na oyo ya liboso. Kasi nzambe ya lobi papa molimo mosantu ya lobi kino kozonga na esika na oyo ya liboso kino yo moto mwindu okozwa independance ya molimo po osala pe bikamwisi na mokili oyo nde etumba ezali esika wana totala mokolo papa Simon Kimbangu kyangani azali koloba na nkamba ete bohumbu na yo moto mwindu esili. Tango tokomi nango ekomi tango na yo moto mwindu sepela. Tango tokomi nango ezali tango na yo ezau ya Jacob esili. Tango na ye esili totya na mitu na biso e mokolo wana nde ba enemi ba deklasha ki guerre. E mokolo wana tango makambu wana maloba ya papa epanzani mokili mobimba nde ba enemi balobi oh moto oyo soka zongi nesika na ya liboso biso tokozala wapi nde na tango wana mokili sekuse ya makasi ekoti na mokili o sekuse tozali komona lelo yezali nde po biso tozonga na esika na biso ya liboso te. Kasi nzambe alobi ye ya kolonga kakaka yango wana tozali komona mokili ezali ya koningana po yo moto mwindo okende kozonga na esika na oyo ya liboso ezali bitumba bitumba ya molimo bitumba ezali makasi yango nzambe na biso azali koyebisa biso azali koloba na biso tokangana na mabondeli kwete bitumba ezali makasi. Jacob alingi te tozonga na esika na biso ya liboso kasi ye lokola ye nzambe alobi akozongisa biso ye nde azali kobundela biso bitumba oyo. Yango mboka Congo tour oyo tosala erreur te oyo biso tosala yango oyo tozali kosala yango mpamba te. Tango tokozwa bosomi ya molimo tokobosana nani apesaki biso bokonzi oyo nani apesaki biso likambo oyo nani apesaki biso bosomi oyo ndenge tobosana papa Simon Kimbangu lelo oyo po tozongisa papa Simon Kimbangu na esika na ye ekomi mindondo na mindondo. Likambo oyo elobamaki le 6 avril ekoma jour férié payé tala ndenge bozali kosala ekomi bakotisa na biro oyo babimisa boye batuna nanu mutu boye batuna nanu mutu etel soki akolinga po batya soki akosepela po apesa nzela
bobosani mutu oyo ayoka ki pasi na mboka wana bobosani mutu oyo apesa bino independance wana lelo oyo bozali ko diriger ba mboka na bino lelo oyo bozali ba kondi biso moko tozali ko tambisa mboka na biso kasi nanu esili te attendez que tozali ko tambisa ba mboka na biso biso moko tozali ba kondi ba poste biso moko to vandi ba fonction biso moko tozali ko sala yango kasi nanu esili te pamba te sima ya likambo wana mondele azali sima ya ba fonction wana moto mosusu azali sima ya bokonzi wana moto mosusu azali Jean-Claude bazali sima na bino yenda azali ko diriger bino yenda azali ko tambwisa bino okoki kosala eloko moko te sans que décision ezwama na mboka ya bapaya okoki kosala eloko moko te na mboka na yo okoki kozwa décision moko te elikambo wana esalema sans que décision euta na mboka ya bapaya Jean-Claude azali ko diriger na nobino azali ko diriger na nobiso elikambo wana nde papa Simon Kimbangu alingi akomisa yango na suka alingi akomisa yango na suka po ekoma na suka malamu apesa biso bosomi ya molimo independance ya molimo tozwa yango po ete biso moko tovanda mpenza na bakiti wana todirige oyo ekouta na kati na mituna biso oyo ekouta epai na biso moko tokosala ndenge tokotambwisa biso moko ezala lisusu te na mutu oyo azali kotambwisa biso na nsima elikambo wana nde ezali etumba yango mboka Congo yeba papa Simon Kimbangu Afrika yeba papa Simon Kimbangu pamba te etumba oyo ezali etumba ya molimo oyo ye ezali kobundela loposo mwindu oyo ye ezali kobundela moto mwindu na kati ya mokili mobimba yango wana toyeba nani azali kobundela so bitumba oyo papa Simon Kimbangu kyangani ye wana elombe wa bilombe nzambe molimo mosantu makambo oyo mazali na maboko na ye biso bato nyonso toyaki na mboka ya bapaya ntango ekoki ya kozonga biso bato nyonso toyaki na mboka ya bapaya ntango ekoki ya kozonga yango papa ekopesa biso chapitre oyo etumbu oyo epesamelaka bana égyptien yango oyo etumbu ya suka oyo bayuda batikaka mabele wana batikaka mboka wana babimaki etumbu yango yango oyo ekomi ntango na ngai na yo tobima tobima soki tozali kozala nanu kaka na bamboka oyo ezali kaka mpona mutu makasi kasi ntango ezali sute ya kovanda awa yango papa ekopesa biso chapitre oyo mpona koyebisa biso ntango ekoki ya kobima ya kokende ekokumisa ye nzambe na bomoi yango wana azali kobeta mboka oyo bitumbu abandaki kopesa mboka oyo bandakala abandaki kopesa bango bandakala bitumbu bango bayebi bayebi makambo nyonso ezali koleka biso te toyebi te kasi bango moko mpenza bayebi ete papa Simon Kimbangu ye wana ningisi bango azali kosekwe bango bayebi ete ye nde azali koningisa mokili kopesa bango bitumbu bandakala biso nde toyebi te kasi bango bayebi kati na mitu makasi yango wana nzambe azali kaka kobeta bango lisusu etumbu ya suka yango oyo yango nzambe alobi bobima bana na ngai bobima etumbu ya suka yango oyo totala bato bazali kokufa totala bato bazali kokufa na maladi oyo ezali bato mibange bato oyo bakoli nde bazali kokufa mingi na maladi oyo ndenge ekomami kuna ntango mwanje akoleka na mopanga akoya koboma bana nyonso ya liboso makambo oyo tozali kokende nango ekokoma na ntango oyo ozwi tonga wana te okosala mosala te ozwi tonga wana te okozwa mbongo na yo te ozwi tonga wana te bakokata yo na chomage bakokata yo na CPS okozwa mbongo na yo te ekobika ekokomela biso pasi ekokoma na ntango oyo ozwi tonga wana te passeport na yo okomata nango avion te okovoyage nango te
et natango wane kokoma pasi kokomela biso pasi yango to senga na nzambe na biso asunga biso na seconde o etikali to ye bandenge nini ya kozonga ye ya lobi to banga te to bima alobela ki bana ba Egypte alobela ki bana Israël bo banga te bo bima ata bozali kotungisa makuna to kobika ndenge nini kuna pasi ezali kuna to kosala ndenge nini tala tika tozali kolia malamu misala ezali kasi ya lobaki boko kikotika la na boungu te libota na ngai boko kikotika na boungu te boungu na bino esili bo bima na bongisi makamba kitoko po na bino yango nzambe na biso zali ko préparer biso papa Simon Kimbangu kianga zali ko préparer biso baki bangisi biso to yebi makambu oyo papa yebi zaki biso valise moko awa valise moko na mboka wana ezalaki kala kasi chapitre oyo papa yekope sabiso bona ko yebi sabiso ete tobima tobima boumbu na biso esili tobima tozali kosepela na bamboka oyo ndenge moko bana Israël bazalaki kosepela na mboka oyo bango bavandaki nango kasi ezalaki mboka ya bikeko ezalaki mboka ya misala ya mabe ezalaki mboka ya manzambe ya bapaya ezalaki mboka oyo bazalaki kosalela kosambela bikeko lokola banzambe na bango yango nzambe alobaki bokoki kowumwela na mboka oyo libela libela te bokoki kovanda wa libela libela te bobima bobima boya kokumisa ngai nzambe na bino boya kokumisa ngai nzambe ya bomoi botika banzambe ya bikeko botika banzambe ya bapaya yango wana ntango bakomaki na 2 heures nzambe apesaki moïse mibeko zomi alobi pesa na libota na yo batosa yango balanda yango pamba te koumwela oyo baumweli na bohumbu bazwi banzambe ya bikeko bazwi banzambe ya bapaya bakomisi bango banzambe na bango bakomisi bango banzambe na bango babosani nzambe na bomoi yango zwa mibeko oyo pesa na bango mpona kopreparer bango kokende kokota na mboka ya ilaka mpona kopreparer bango ndenge nini bakokende kosala na mboka ya ilaka yango wana nzambe apesaki moïse du commandement apesa bango ya solo nzambe azali koloba na biso tobongama na nzoto mpe na molimo pamba te oyo ezali koya liboso na biso mboka ya elaka oyo ezali koya liboso na biso bosomi ya molimo oyo ezali koya liboso na biso moto akozwa yango moto akotambwisa yango ezali moto oyo akongami ezali moto oyo azali kotambola ndenge tata nzambe azali kolinga ya solo nzambe akopesa libota na ye loposo mwindo independance ya molimo kasi na kati ya independance ya molimo wana misala ekozala soko ozali kotambola ndenge nzambe alingi te okosala mosala nini ya molimo soko ozali kotambola ndenge tata nzambe azali kosenga te okosala mosala ya molimo te okozala mowumbu ya bandeko na yo okozala mowumbu ya bandeko na yo yango wana nzambe azali kosepela totosa mibeko totambola ndenge azali kolinga pamba te independance spirituelle wana ntango akopesa biso yango ekota na banzoto na biso esala mosala ya molimo pamba te tosepela na nzoto oyo mpe na molimo akosepelisa biso ntango tokotika mokili oyo yango wana nzambe azali kopreparer biso papa ayebisaka biso bokosepela na nzoto oyo mpe bokosepela na molimo yango independance spirituelle papa azali kobongisa yango azali kopreparer yango mpona kosepelisa biso na nzoto oyo mpona kosepelisa biso na nzoto oyo mpo tozonga na esika na biso ya liboso yango wana ezali etumba oyo nzambe azali kobunda yango
kasi malamu biso batu oyo tata nzambe nkolo tata molimo mosantu bazali kobundela biso bitumba yango toyeba tomiyeba toyeba bango ete papa Simon Kimbangu nzambe molimo mosantu oyo akitana mokili pona koya kosiko la libota na ye ye wana telemi liboso pona kobundela biso ye wana elombe soldat ya makasi atelemi liboso pona kobundela biso bana Israel babundaki na bonzoto kasi na molimo bango banzambe nde bazali kobundela biso yango ya solo nzambe azali na posa na biso azali na mawa na biso azali komona pasi na biso kolela na biso yango alobi malamu asepelisa biso bana na ye ya solo emission na biso ekomi na suka na mbala ya sima lisusu nde tokokutana ndenge ezali bomeseno oyo toyoki tika tosenga mayele epai ya tata nzambe asosolisa mutu na mutu apesa ye mayele mpona kososola likambo na ye ya solo likambo ya papa Simon Kimbangu ekozalaka pasi mpona baoyo nano bayebi ye te kasi soki olingi koyeba papa Simon Kimbangu azali nani ezali ye solo nzambe molimo mosantu oyo aya na mokili kangana na mabondeli zala na basakrifise bango moko banzambe bakoya komilakisa epai na yo ye moko papa Simon Kimbangu akoya komilakisa epai na yo ke ngai nde nzambe molimo mosantu esoki amilakisa epai na yo kobomba ye te soki papa Simon Kimbangu amilakisa epai na yo kobomba ye te soki aye kopesa yo bamesage na ye kobomba yango te koloba te seigneur alobi loba na mokili ete papa Simon Kimbangu nzambe molimo mosantu aye kopesa ngai likambo oyo nayebisa bino libota na ye ya solo tika tata nzambe nkolo yesu mpe tata molimo mosantu bazala na biso kimia na bango ezala omabota na biso tokutani lisusu na mbala ya nsima okombo ya tata ya mwana mpe nzambe molimo mosantu papa Simon Kimbangu